Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9, Fabrice R9, Fabrice. Mobali Madeo, Balingaka, moi c'est l'olanga ninyango, nengo salanga eleki makasi. Kabulo TV yo, Lumière Kabulo, réflexion, réflexion. Double CD Fantomas Engayo. Il est là, il a toujours. Barbito s'abonne, chaîne les amoko. Ça c'est DJ Maboko, t'as un an à s'abonner. Bon, donc mon yango, YouTube, aux Zawana, Moko Gaga, réflexion, trop bandé là, réflexion, lumière Kamboul, Yangwana, Balai qui est ça la biso bien, tous en ciment pour et ça la G, Bongo, toujours. Réflexion, Lumière Kambolo TV. Chaîne les amoko, bo s'abonner, boza décité, Lumière Kambolo TV. Bonjour, Nabiso Banso. Les alingan de Konabino, Nabengami na kombo ya Kambulu. Na salaka na émission na chaîne télé oyo ebengami Réflexion. Chaque samedi na 19h30 bokuta biso kuna na Coucou la famille, j'espère que vous allez bien. Moi je vais bien par la grâce de Dieu. Toujours na kati ya réflexion na biso na yeko répondre na motuna oyo ndeko na biso ya mwasi awuti kotuna. Tozomona na mokili oyo toza bekolo na bekolo baza na nzambe na bango, bato basambelaka na bamusulman, bakimbangiste et tout. Mais Satana aza kaka moko. Wana ezalaki question ya ndeko na biso. Nakoloba boye na se na mokili oyo toza kaka na nzambe moko. Po parce que Bible elobi na likolo pe na se mabolongo nyonso esengeli egumbamela ye. Donc togumbamelaka kaka nzambe oyo akela biso. Ba wana na ba religion na bango na kobenga bango ba idolâtre parce que bango badoraka banzambe ya bikeko, bango badoraka bato. Mais na réalité nzambe azaka moko oyo asala mokili oyo. Ndenge pe Satana aza moko, nzambe aza moko. Donc na réflexion na ngai na kokende kutu musika te po nzambe aza na ye kaka moko. Oyo biso nyonso tozo comprendre na bato bazo comprendre ya solo. Na bato bazo comprendre ya solo te po na bango baza na banzambe ebele. Mais na bato tozo comprendre toyebi ki nzambe aza kaka moko. O babengi le créateur ya biloko nyonso ya mokili oyo. En tout cas wana ezalaki réflexion na na journal elo tika ete nzambe ya lola azala na biso tomonani mbala sima. Ciao.